si ko papa mfumbanza azanani ba minele wana solona bango ba uteni Israel ba bimela ne sobe na zamba wana ba ute wapi ba yele ndenge nini ba komile ndenge nini mfumbanza zali nani marikanga likambwana likambu ya mibale na le 2 juin 1990 ne mokolo si ko papa mfumbanza a pesa examen na ba na, na ba responsable ya ba Congo ya ba mouvement ba protestant ba lobby biso to kolakisa yo esika ba kunda nkolo Yesu ba katolika ba lobby biso to kolakisa yo esika ba kunda nkolo Yesu matate ko yiwa nguluyeke batela ele mona yo batela kondima na yo ata ko mekama tabitumba oui, ta rami. Pour qu'il y ait ni gani. Ma bota la ma bota la voya a. Pour nous garder en jambé. Mbote mingi na bandeko balandi ya Africa Kimbango Télévision, votre chaîne d'évangélisation de la culture africaine. Batata ba mama. Bilenge basi pe mibali esengwezeli makasi ngai na bino tokuteni lisusu na mokolo mwalelo bosolo ya tata Kimbangu soki bosolo te tokoloba nini pamba te bakolobaka vérité ekoyaka malembe malembe na escalier kasi lukuta ekoyaka na ascenseur lukute ye epanzi lelo vérité zo maki na bosolo ya tata Kimbangu malgré moi miko tokuteni te konteni ya makambo ebele moye kotalango awe ezali te. Mais nzambe moli mo santu abateli biso lelo ngai na bino tokutani tika ete kimia na ye ebila bino bisika na subozomi apesa guérison spirituelle na baye o bazeli kobela na baye oyo bazeli na mikakatano ya maladi tata Simoni Kimbangu kianga ni nzambe abatela bino pe apesa guérison na bantu to pe moli mo na bino lelo to ye na plateau ya lelo to yambeli bino papa Dinguya bomona kaye ayezali papa o ayebani vraiment presque na mokili mobimba boko tala kay na émission kasi le tuine sixième mon cousin est très important jour j moins 1 toko ka été bakimbangiste ba ko fêter mbotama ya kolo Yesu balobi été o ya botama na balu la kuna yete awa to ko fêter le 25 mai 2023 mbotama ya papa Dialunga na kianga ni Salomo tout ce que la vraiment branché to yeba papa Dialunga na kianga ni Salomo azalaki nani azali nani pe asala kinini kaka ninga ina bino toyebi ete awe zala ka bosolo botika la vraiment branché s'il vous plaît toyeba nini oyo toyi ko swa lelo na elongo na papa Dinguya awa kaka ninga na kolobaka bosolo papa Dinguya mbote na yo mbote papa journaliste santé zali bien santé za malamu ke nzamba batele biso très bien santé zali mokie malamu ke nzamba batele biso papa esengo d'abord ya komona yo na mokolo mwalelo na Afrika Kimbangu Télévision oza bosolo et puis na bandeko oyo bambuzi yo sika surtout na Afrika Kimbangu Télévision bandeko bazi yo sika nga na mkushi ya singa na ngai na bina nga papa Dinguya mais soki bandeko bakoyeba vraiment papa en profondeur bakoyeba yo penza lolenge nini kombo na ngai papa Kinguya Kiala Moïse très bien naza surveillant kimbangiste oboyebaki oboyebi na tambo lagi mingi na papa Dialunga na kianga ni Salomo na papa denge na kuntima Joseph très bien kino lelo na zakati na lingomba merci beaucoup bande ko bajui papa atambula kimingi na ba papa lelo biso pe to jui en Afrique ki monte télévision tel mes ali mbotama ya papa Dialunga na kianga ni Salomo to yeba pe en profondeur makamba ngwe le kaki ndenge nini papa Dialunga na kianga ni Salomo ye vraiment azali nani pe mbotama na ye ezalaki ndenge nini papa Dialunga na kianga ni Salomo ye azali mwana ya papa Simon Kimbangu ya liputa ok ye abotama na le 25 mai 1916 na Nkamba tangu ye abotamaki na katikati ya Première Guerre mondiale parce que koya na bango ndenge babotamaki bango misatu papa kuluto abotamaki na yebandi la Première Guerre mondiale papa mfumambanza aye kubotama na katikati ya Première Guerre mondiale nde papa mfumalongo aye kubotama yenda sukisaki Première Guerre mondiale mbotama na bango izalaki bongo
bango misato. Alors ti kokola na bango nde makambo eyaki mingi tango ezalaki ke kokangama ya papa Simon Kimbangu eye. Voilà. Et tango kokangama papa Simon Kimbangu eye, papa Mfuma Mbanza atikalaka sinzidi na nkamba na mama Mwiluke Wanga Nzitani. Très bien. Ba papa bango mibale nde bango bakendaki na colonie de vacances kuna na boma. Donc prison na bango bakendaka kusayela yango kuna na boma tina tiela. Voilà. Ne papa Mfuma Mbanza atikalaka liloba papa Simon Kimbangu ndenge alobila yango. Yo okotikala na nkamba, okotikala ko bouger te, okotikala sentinelle. Okotikala ka pe ko kende pa ite na ndenge atikala sinzidi, mais na tango wana okoyeba te pona nini atikala sinzidi bososoli ezalaki nanu te. Très bien. Tikino tango ba makambo ebandi ko salema na tango lingomba eye ko bima mulimo ya Nzambe ebandi ko lakisa muke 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 ne bososoli ebandi ko yeke ezali nde bango. Très bien. Maintenant, les bandeli, tant que l'ingombe bimaki, l'ingombe, tu sais, tu sais, bango batata mvuala. Voilà. Batata mvuala, yango ingo la tsanini. Bon, batata mvuala, omoni papa Simon Kimbangu azalaka na mvuala lulendo. Maintenant, tant que l'ingombe bimi, ba mbuta na l'ingombe, ba yeko sirnome, kombo ya mvuala wana, ba pesha yango na kombo ya ba papa bango misatu. Okay. Et lexike, batata mvuala, donc mvuala ezalaki na papa na bango. Ne sima bangunde bato bazana mvuala wana kino bapesileke bango kombo batata mvuala do bazako kubenga bango batata mvuala mais fin de fin makambo ebandi kuya mulimo ya Nzambe abandi kulakisa toujours. Okay. Alors na tango ezalaki ke banzembo ebandi kubima na lingomba nzembo moko moko ebandi ko definir ndenge bango bazalili. Okay. Mais bososoli pe ezalaki nango kakate. Banzembo ezoya nango ezoyemba neti nzembo moko yemba kike Nzambe papa kisolokele fumu izo yimfuma mbanza fuma longo itata simo kaluba vizidi kakako. Alors tango nzembo wane ye ah batu siko babani kusosoleke oh tata papa kuluta komi Nzambe papa Mfuma Mbanza nkolo izo donc papa Simon Kimbangu yende papa Mfuma Longo deja nzembo ye kulakisa. Okay. Tango elakisi Toye, banzembo ebandi kolakisa, mais kundima penze ezalaki kaka te, tozozwa bango kaka, bana tata Simon Kimbangu. On ezalaki ya prepre na ba anene. A partir kaka ba ne 60 tango lingombe ebimi. Voilà. Pe pune ezalaki bonyokoli ya papa Simon Kimbangu na ba prison, wana penza yebanaki nanu penza te. Mais tango nde lingombe ye kubima, voilà. Nde bososoli ya ba papa ebandi kuya, spirituellement na banzembo. Alors, ti tango sikoyo, retraite bandikaka ndesika sikoyo bato basosoli lisusu ke non oyo bazali vraiment banzambe na biso na parti de là to bandiko benga bango papa kulutu Nzambe papa Mfuma Mbanza nkolo yizo e papa Mfuma Longo yende tata Simon Kimbangu. Okay. To bandiko ya malembe malembe bososolezo ya bososolezo ya biso peto za like bana tina ndenge to koli tina ndenge to yego koma na makolo na bango pona kotambula na bango pepo na ku vivre penza bien bien na tango sikoto bani kotambula na bango. Très bien papa to sugina no wana tango to bani kotambula na bango place wana okomi kote misanga de bachere de Paul bani ko kotanga na be mission papa na ngatu ba directement na bandeko olobi ete papa dialunga na kianga ni Salomo atikala ki sinzili ya nkamba kasi ava tuto koma ndenge okomaki na maboko ya papa to iba nanu mission ya papa dialunga na kianga ni Salomo ezalaki nini mission ya papa de Longo na kianga ni Salomo ya tikala sinzili na nkamba ye musala na ye kuyamba baweyi na batu ya bomoi donc batu nyonso bakotaka na Yerusalemi yenda zalaki kuyamba bango yenda yambaka bango ozala muto kufa ozala muto bomoi yenda yambaka bango c'est dit la zaki na liberté spirituellement et matériellement bato bakufa. Papa de Longo na zoyamba batu bakufa na ndenge ni pesa na pina likambo ezo buta nzete makasi kote biso profondeur ya surtout likambo ba wey mbuta na ngai azoyamba batu bakufa azoyamba pe na ba na batu baza vivant. Oui. Likambo ba wey mi makambo ye ko sala makane on place wana pona papa de Longo na bandeko yamba ba wey bandeko na ndenge nini
Bunda, muta, nanga, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Quand tu es sur la carte, les Cambouana, surtout Yabawi, papa de Lungana a joué un Babawi, il a n'engénini. Merci beaucoup. Selon papa de Ngenda, pour Azaï Kotel et Sabiso Makamounioso, n'engénini Bazali Laki. Très bien. Papa Mfumandongo de Ngenda a tel et Sabiso les Cambouana, Biso Tozoaki Ndingisa. Voilà. Yakubi Manayelu, c'est le Mepono Kotambula, côté les Cambouya Tatana Biso. Mais papa Mfumumbanza, yende Azoaki Ndingisa. Atika la sinzidi na Yerusalemu poye musala na yeko yamba baweyi pe batu abomoyi, c'est-à-dire nkambe kaukakate nguta yebandile. OK, parce que ezali nouvelle Jérusalem o Yohane abot amonaki na isanga ya patamu mena nkolo yisu lukula na mukili ayaka mbala liboso. Voilà, selon papa dengene lukula na mukili ayaka mbala liboso batu mingi bakanisaka ke azalaki mundele. Voilà, mais ngana tuna kabino Boutou na mukili, na bango ba mindele. Est-ce que tant on colle les oiseaux na mukili? Caméra ezala. Très bien. To photo ezala. Nani akanga ilonga on colle les oiseaux. Obino botala kake on colle les oiseaux mundele. C'est papa d'engende. Alors à partir de là, netozaki koye ko comprendre na malembe malembe pour na koyeba mission ya papa Mfumumbanza. OK. Et qui est vrai? Tozalaki pe komonango à partir biso to bandaki na ko vivre na proche garde na rapproche na yé. Très bien. Tozalaki komona solo penda papa Mfumumbanza azalaki koyamba ba wey na ba mumoy parce que là la gaté butu komona air moko boya vandaki moko mona batu bazali boso na yé azo solo na bango mais biso zo mona batu te mais tozo yoka kaka ndenge yazo répondre. OK. To telemika ka tozo yoka kandenge ya zo répondre mais batu bazali boso na ye er moko boyo ko mona elilingi moko kaka boyo ndenge botelemika boyo ko mona elilingi moko kaka boyo yele kili boso pa Mfumumbanza. Maintenant boso comprendre te alors tozalaka na papa moko papa Samba o yankamba. Très bien. E mokolo mususu entre ba 79 à 78 biso to tonaka papa Samba. Papa Samba mais tozo mona ko mona bozo bovandi na pa Mfumumbanza mutu azate. Mais dans le vide ko mona ka lokule le lilingi moko yeboye ko mona batu bazo loba meto zo yoka bangote. Mais ezan nino juste papa Samba lobiye ya yamba ka bakufi na bamoyi obo mona ka bayaka pesa ka mayi na bumoyi bango wan. Mais obo yoka ka wan ke azo batu bazo loba bino bozo mona bangote bino ko mona bangote parce que misu na bino eza ya kukufa. Nemu kolo nzambe akolinga funguli bino misu nene tangwana boko mona papa Mfumumbanza ye musala na ye aso ayamba ka bawei na batu abomoyi me bino mwa yebo mona zate me lukula nzambe alingi boyoka kamwa makelele wana ye nda alingi bongo ah eza bongo oui ndeto bandiku ya ko comprendre kaka toujours malembe malembe papa Mfumumbanza c'est vrai azali nkolo yisu tino titango penza mukili bandiko confirmer na ndenge to yena badati oyo mingi oto moni oto yeku moni le penza ke batu musu bazi wango na retard mais biso to zaki ko miye bileke c'est vrai azali nkolo yizo malgré ko ndi mezaki muke. Très bien, c'est vrai azali kolo yesu papa na ngai pona parenthèse on to fongola ke ba wei to kanga yango donc ba wei mutu nso ka kufa kinaka nkamba kinaka nkamba. OK, na bandiko to ju ya de quoi profondir yango muto soki akufi yako kendaka ben kamba mina papa nazungi na ngambo nayo le kambo ya nkolo yesu lelo oezeli ko buta nzete kuna na Israel place to yebi ete kolo yesu abotama kuna ba boyi na bangoye balobi ete kolo yesu azalaka ya kuna te kolo yesu azali muto mwendo papa na ngai bino likambo yango boyebela ki yango na ndenge nini ete papa jelunga na kianga ni Salomo yende nkolo yesu tozo mission na ye tozo miracle sala ki ebele babi ete papa jelunga na sala miracle te miracle na ye eyebani te bino bozalaki na papa elongo nebike soki okoloba miracle wana ki ozala mwa ebele kasi pese biso na mwa miracle oye marka yo oye kolisa kondimano kino lelo o papa jelunga na sala ki po ete toleka na makamu susu oye tali papa jelunga na. Merci beaucoup. Ngai na le 2 juin 1990. Très bien. Tango tozalaki 3 mois nankamba. Ponga mingi soki toke nankamba na papa Mfumumbanza.
papa vraiment longo azako tinda kende pa mbuta voilà donc ba séjour nyonso to kosa na nkam ngana kozana papa dengenda te voilà na kozala na papa mpoma mbanza après ngonga moko boye na zozonga na ngai papa dengenda bande ko pe bazana papa dengenda to zakana ba papa luzingo papa luzingo pe ngonga moko boye azoya ko rejoindre ngai kote papa mpoma mbanza voilà soki to lingito bima na nkamba ya za kutambulaka soki abimi azui nzete na ye apesingai azui ekoti na ye apesinga azui lipapa na ye apesinga wana nga shiko na koyeba ke tolingito bima tokende na libanda ya nkamba très bien wana tozalaki na wana ezalaki na 89 tango to bimi soki to komi na premier porte na premier poste tango to zobima na lekili boso na ye na pesi ye sali na zui ekoti na pesi ye atiene mutu na zui nzete na ye na pesi ye na zui li papa na latisi ye nde to zui nzele to kei donc o na zo loba na koko loba ke e remarkanga to zo kende wapi to ke nzundu très bien to bimi na na libaya lukengo kikoka to komi na mwa zamba moko oboke bima nzundu na moni papa mvombanza telemi atalinga atali na liboso atali na sima atuningai tata sirveya mazumu wa mwene ese kozo yoka makelele na loyi papa na zoyoka makelele te uzoyoka makelele te na bina zoyoka makelele te yoka malamu na telemi simu tuna ngai vraiment na zako yoka makelele te papa tuninga yozo yoka makelele te ngabe na zoyoka makelele te papa tangwa balusi miso na sima na yeboye ba mindele 7 ba les blancs ba mindele na lobi bien ba mindele très bien bango 7 ba bimi 5 bazalaka mibali 2 bazalaka bana basi ba uti na zamba siko ngana sa motema na ngana metuni oh me ba mindele oyo ba uti na zamba au na katikati ya njele mutuka ezate ba yeli ndenge nini na na zoko mitu na sa motema mena tango ba bandiko ba komi liboso pa mvumo mbanza ba fukami ba mvumo mbanza pesi bango mboti siko munoko bango bazaki koloba ngana zo yoko munoko na bango wana te me tango siko pa mfumu mbanza tuni bango na kikongo kwelu tu kidi bango balobi ke tango balobi balobi Israel nde siki ne yako comprendre ke ba uti na Israel ok mena babandi ko solola babandi ko solola papa tuni bango atuni bango siko a répondre bango na kikongo kunkamba lulweki ntetie donc bokuti na nkamba bango pe ba répondre tango ba répondre ti ba soluli na papa sili apesi bango mboti sili papa ibisi bango bon bo lwenda kuna nkamba iko siku lubwana situ ya medile kuna bo kende na nkamba na kuta bino kuna to solula kuna ba mindele ba telemi bizo siko na pamvu mbanza to continue nzela donc siko nga na telinga bite iso kabino mibale biso mibale shunga fona surveiller na yeba ba mindelo lokolo ba telimi shiko ba ken ba kuzonga na zamba to ba kokende wapi tango na zozong simisu na sima ba mindele bazate menzele na biso izaka ka boy ba mindele bazate ah shiko na boti courage pona tuna pa mfumo mbanza ah papa mindele mi mi kwemitu kidi papa yani ye alobike ba wuti esiko yoka kite réponse ba pesa ki ba wuti na Israel nga alobi ah papa ba wuti ni Israel ba yeli ndenge nini très bien alobi na ngai ndenge ngana yoto wuti na nkamba ndenge tozo tambula ndenge pe bango bazo tambula ba wuti ni Israel Israel eza nango musikate kabi papa Israel eza musikate ba tu bayaka na avion kuno kutu nzela mutu kate me bayaka ka na avion alobi ye na yebisiyo ndenge biso to tambuli ndenge bango batambuli bawuti na nkamba batali biso bamoni biso te yangunde balandi biso to yakokutana na nzelao nde na zongi si bango bazonga tango tokozonga to sorola na bango kuna na nkamba ah bon na mona ki vraiment le kilanga très bien après tango wana pe age zana no bumwana mwaye ko continuer masolo ezate alobika ka to kende to kutana na bambuta kuna na nzundu bongo tango tokozonga tokukuta bango na nkamba na ndenge tokende na nzundu asoruli na bambuta nzundu tozongi toye na nkamba na tikelepe komona ba mindele wana te shiko papa mfumo mbanza aza nani ba mindele wana asoruli na bango bakute ni Israel ba bimela na esobe na zamba wana
ba wuta wapi ba yele ndenge nini ba komile ndenge nini fumambanza zali nani. Très bien. Donc il remarque nga likambwana likambu ya mibale na le 2 juin 1990 nde mokolisiko papa fumambanza apesa examen na ba na, na ba responsable ya ba Congo ya ba mouvement. Alors, ils allaient en escalier vers 16h à 17h. Mm-hmm. Bah responsable nous sur le mouvement yaba Congo. To koma wana papa mpumbanza alobi na bango likamuna yiye ko yebisa bino, likamuna zo tuna bino yangoi. Ndenge boza wa bino nion so soge batuni bino. Nani amona nkolo yiso? Muta ko pesa réponse a kozalate. Nani amona Moïse? Nani amona Abraham? Nani amona basali nyonso o basala ki natango yakala muta opesa réponse a wa kozalate mais soki batuni bino nani amona tata Simon Kimbangu mama Mwilu basali nyonso basala ki na papa Simon Kimbangu ao misapi eko bima o inde examen pesi bino botika la kokanisa boye ko pesa nga réponse. OK. Biso tuvinze to kenda biso kuna bango bat article ko yebisa bango bo lufi mpanga nkanda nzambe donc bo botalaka mukanda ya nzambe boyebaka makoma minini ekoma makuna ngibiso tokena biso tango toke le même jour kaka wana 22h45 na bosa na kangote ba responsable ba mivuma ba ye papa mfumombanza ba lobi papa examen pesa ki biso tozu yango bozu yango tozu yango papa ya solo kuna na bayuda olobaka na masese awa pe olobi na biso na masisi metango toke totali na mukana nzambe toye ku découvrir kende nkolo yije zayo. OK. Ba responsable ya ba Congo ya ba Zaire na tangwana toye ku découvrir kende nkolo yizo ezayo banda lelo biso to muni yo yonde nkolo yizo banda lelo tokotika ka yo lususu te yonde nkolo yizo bamvumbanza aseke abeti maboko. Très bien. Alobi likamuna kuyebisa bino ndenge bolobi yango soki mutu alukaka mukonji amonaka yete mukolo akumona ye mwayotika ye lisusu ezate mukolo akumona ye ndimile ye libela kuzonga lisusu sima te yami bale semvumo manje azopesa réponse. Mm-hmm. Yami bale ndenge bolobi yango boyeba yango ke makambo nyonso mukili mobimba ebandilaka na Yerusalemu sima epanzani eke mukili mobimba awo bolobi likamboyi bomema yango mukili mobimba bote yango mukili mobimba eyeba likambo oyo. Donc tango na vandi na tali na talinga na lobe oli kamunini papa zolobo mena yaonga na lobaka na bango banganga wana bayokaka na biso tozala wana mutu pa bota courage ya kopanza sangwango azala na yete. Okay. Me ami bimisa na ye deja ti na ndenge to ye na ye na tangu na ye ya kulobake noele na 2000 mena mutu nyonso oya sala oya koma makamo ya papa mvu mombanza abandi deja ko se referer na maloba na bango oye bima na nkamu oye bima na bambuta ya bamuvuma ya nkamu ti na zolo baboye ba o bazala sokina na bakufite bakoye bake wi likamu papa sirwaya zolo ba ngana zala. Très bien. Parce que na tango wana pe moyenga na kanga bakombo ya ba responsable wana ezati melukula na koma yango yango na serafelaka makamu ya papa mpumbanza azali nkolo yesu. Très bien. Awa tusalaka masanote awa tusalaka théâtre te papa na ngai awa vraiment tulibilaka ndebo solo est-ce que na tanyo so oyo bino bovane na papa dialungana papa dialungana passe assez que ça ba kufi. Merci beaucoup. Ndenge na zolo bake sokito bandi ko tandanio so awa bakarte na bino pe ko sila mais na kuzoka ke exemple ya voyage o isalamaka na mayombe. Très bien. Ba musicien bazali na bakufite e salama na kwako to uti mayombe to zokita o leki kinza umvweta na kwako transmission e katana. Car e sala tonon ta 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 na basoso bakufa. Na lobi bien na basoso po to lobi batu mais na lobi bien na basoso bakufa. Très bien.
Donc, quand mon papa Vombanza a commis à Kiti, à Betty Prière Naye, mon union soit Zalawana à se retrouver. Soit se retrouver. Naibite miracle ni ne soit au Kokolop. Voilà. Alors, mon papa Vombanza a Zali Nani. Ok. Papa Vombanza a Zali Nani. Très bien, vous avez dit que les gens qui ont été en colère sont en Zété. Les gens qui ont été en Israël ont été en Boutou. Papa, les gens qui ont été en vérité, ils ont été en vérité. Ils ont été en vérité, ils ont été en vérité, ils ont été en vérité. Ils ont été en colère sur Israël. Alors, il faut que tu aies une analyse personnelle d'abord. Et bon, tu as toujours répété papa de Lungana. Pas de l'actualité. Israël. Balingi kutute batanga nkombo ya nkolo Yesu papa na ngai na mitu oyo ba analyse nayo ozali komemango wapi aussi longtemps que yo ovandaki na nkolo Yesu. Merci beaucoup. Nga toujours ne se référer kaka na ba papa. Très bien. Papa mfuma longo tangwa kendaki na 1961 ou 60 soki na bosanite 61 tangwa ken Israel. Papa mfuma longo nzembo yembaka Yesu mwana Davidi umfwenkenda mono idilanga dingala lanki utombanga meso mafua ya mona to yibinze mbwana na lingala ninkolo tse romani na o baibi ngongote Yesu ozali mwana ya Davidi ngai misu nangai za kukufa yonkolo yokilanga imawa voilà ngai nazali kulela mono idilanga ngai nazali kulela epai na yo po misu na ngai emona. Très bien. Ye ayebisi ye fanda kimia dingala lanki utombanga fanda kimia ozali kuluka nini nzembo elobe bongo. Ok. Meso mafua ya mona misu na ngezi ya kukufa na zana posa na mona. Mona. Très bien. Fina mayisu yako ozala pene na ngai wiza wanki anzisa yaka umunisa ngai. Très bien. Mono impovu meso ngai miso za kukufa. Kimona ngako na mona kate. Voilà. Yisu umbwe sado nkolo omoni sangai. Très bien. Tango balela wana bazala na papa nkimu ba papa mbambuto bazala wana pili de 7 o akenda na bango. Tango baleli na nzembo sili na bango moko ba mendele baleli. Na sima papa dia ngenda ayi kutuna bango mutuna. Bola kisangai esika bakunda nkolo Yesu bango balobi ba protestant balobi biso tokolakisa yo esika bakunda nkolo Yesu ba katolika balobi biso tokolakisa esika bakunda nkolo Yesu matate kweyi wa ngulu yeke papa mvuma ndongo ayibisi bango esike muto bakunda kayi batombo mibale. Très bien. Bango balobi ah mais sikoyo tozo comprendre te mituna oyo zo tuna biso esike na tangu wana na biso na yoza lati siko makamo yozo tu na bidu ozwili yango wapi ngote ngai tangu noa azokotisa bibwele na nzaza ngande na zalaka sinziri ti azokende kukanga banyama bandeke aya akotisa na nzaza ngande muto zalaka sinziri na port nyama ya suka ayaka kukotisa ezalaka koba. C'est papa d'Engende. Très bien. Azo yipsa na ba mindele ya Israël. Yango na yibisi bino ke mutu bakundaka ye batombo mibale te. Bino bokoya epai na ngai ngane na kulakisa bino shika bakunda nkolo Yesu. Bayibi yango bien. Wo. Bayibi yango bien. Très bien. Alors koya ya papa d'Engende kubuta ni Israël, c'est vrai to yambaka bango awa. Papa mfuma ndongo amema bango tina mbata kuluzu ba Israele ba yebi yango tiba zolo babiloko wana ba yebi yango voilà papa mfuma ndongo amema bango tina tina mbata kuluzu atalisi bango esika bakunda nkolo yizo azala mundele te makambu nyonso elikila awo na Afrika. Alors elikila bango tangu tozonga ye azumoko akene ye na Angola azum mibale akene bango na Brazzaville azongi ne voyage na bango silaka mubutu pa yamba bango bien ba déplacement na bango ulia makamunyo surtout to yamba bango bien ba Israeli wana
Alors, ce qui est bien, c'est que Bazala na tango wana, bayebi iswaro na zo lobao. Donc, lelo, ce qui est comme ko loba maboye, tozo mona déjà, wuta mukonja mboka wuta ki ko proclamer date ya le 6 avril. Voilà. Parce que likambo ekanga biso na mukili mobimba wa ezalika kama kamo. Ce qui mi baleo na mona ke tikala na biso. Oyo monsieur Kasavubu a salité, monsieur Mobutu a salité, monsieur Kabila le père a salité. Monsieur Kabila Mouke aye abandi tango akomi na suka aye kozo bakali na ba américain. Maintenant yangunde monsieur Antoine Tshisekedi de Tshilombo aye kosili likambo wana ya kotala ke le 6 avril et koma chômé et payé. Très bien. Et komi férié. Mais bato bazuli yangunde ki mutu. Voilà. Oro bazuli bete ke za likambo rata depuis monsieur Kasavubu. Batu bazuila ngone ki mutu ba meki ko memela ngo non ke Félix Assali ndenge wana pa ba kimbangise ba voter ye te ezali kama ku voter te na mboko yo bo continuer se uta kana ngone Yerusalem. Très bien. So ki tata simu ki mbangwa che yote okuvanda te. Voilà. Ne yango muni batu mukile bazuila ngone sans wana meto mekaki ku demantir ngo. OK. Biso to vota kana biso mutu te. Qui ce soit les problèmes na yo soki tata simu ki mbangwa che yote okuleka te. Voilà papa. Okotango. Alors, à partir de là, quand le Cameroun ne s'allie pas, Mukili déjà fongli mis sur le bébé. Et si Kakabila linga qui a kende, parce que après wana article na le Cameroun moko, il y a église d'État, oh yo Kasavubu alobate. Voilà. Wana tango akupomulango kaka pa ici lipe masolu ici linango, Afrique pe evande nango na kimia. Maintenant bango ba mindele, il faut baya ko loba parce que tango papa dengenda akenda kana Israël na Belgique. Aye tango bango akomaka na Belgique bango balobi ah tatoyo aye ko landa biso po afunda biso na leta po ndenge to nyoko la tata na ye. Mais papa mfumalongo aye bisi bango te nga na yeli wana te. Voilà. Na yeli bino kimia. Très bien. Mais likambo na ko ye ko yebisa bino kaka bozonga na Afrique. Boke ndiko longola eloko bino bolona na bato mwindu oba bengela ka tata simoke mbangu prophète. Bino nde bolona yango. Yango mutu mwindu po asosola nzambe na ye tata simoke mbangu. Et si mbakati, il faut bokende bolongola eloko wana bolona na bato mwindo. Ba mindele ba yebango. Yango moni sikoyo tango likambo ya eklataki eloko ali bozoto monaki ndeke ake pasula drapeau ya ba Israélien. Voilà. Yami balé kaka ndeke ake lisusu akati singa wana akwesi drapeau na bango na mabele. Ale toyoki kuna na Risi, président Risi ayebisi ayebisi ba Romain, ba Belge. Bolo ba vérité que Jésus azalaka mutu mwindo. États-Unis alobi yango lisusu. Bolla ki sa vraie couleur yankolo yisu. Bango moko pe bala kisi yango. Muto ba tena chipo yiwana bazaki ko mema. Est-ce que zaki couleur mundele? Non. Bango moko ba bibisi yango. Pona nini likambo ekokili tango? Voilà. A bango moko ba Israélien ba pesi mubeko wano ba pesi ke mutu ateli suli kama nkolo yisu tena mboko na bango. Pona nini ba yebi yango bien? Mais le coup la bango bakanisaka un quart au ba pesa bango yango ba lingaka ba manipuler biso ba africain po bango ba bima banzambe nzoka nde nzambe a pesa ki punition na biso ba yindo na ntina ya kutoso totosa kite na ibandele wana na yango nzambe ayaka ko botisa poso ya pembe epai na biso ba yindo po a pesa bango un quart wana biso tozwa etumbu ya 4400 ans le yango to souffrir maintenant etumbu wana Iza nangu lisusute. Tata simu ke mbangu kia ngani aye po achele kamuna mesa azongi sa mutu mwindu na bokonzi na ye ya liboso na kiti na ye ya liboso. Ne menti namba mindele bakomi malales. Oro biso zana problem na bangote. Tango conference internationale oyo Monsieur Kabila salisaki awa oyo salamaki conference internationale uta kusalama wepa ina biso na centre d'accueil. Ouais. Sire Simon Kimbangu. Ba mindele ba boyaki Kabila lekise lokwana. Mais ya yebisi bango malamu lokwana leka avant to kota na be election. Vaut mieux bobo mangai et non que makamwana elekati. Muni makamususo yo bazai ko mwenle Kabila mabe. Tuzo ko landango bien. Très bien papa. Papa nsumbu boyebiye otobenga kanchimbri. Mbuta ya kala bangunde bayebaki mama mwilu kya wanga nzitani. Voilà. Oya lobaga ke ngai na zela kaka musuni na ngai ya nchimbri. Papa nsumbu aye papa basi moke mau kya ngani. Alobi toko bimisa makambo nyoso oba nyoko lula tata simoke mbangu
po ba belle zinde ba nyokola ki biso papa de ngenda loba il faut to ko landele likambwana papa simo ke mangwa kenga na yiso papa ntsumbuti bino bokoki ko loba te bokoko sa la vengeance te nzambe alingaka likambwana esalimela bongo bino bolobela kaka ndenge makambo ezalili ndenge lingombe ezalili na ba realisation nyonso o esalemaka bolobela kaka makambo wana me bokloué ba mindelete parce que tata nzambe alingaki likambo wana esalimela bongo po bokasi na ye emonana ne yango bomonaki conférence elekaki makambo oyo bambuta balingaka batya na mesa ya kotalisa babelis elobomaka lisusu te voilà maintenant ba mindele bayebi koleka biso bato mwindo ke Tata Simon Kembango azali nzambe molimo mosantu et papa mpoma mbanza de lungo ne kengani azali nkolo yisu. Baibi yango bien koleka biso. Très bien papa nangai. Nazasi na bandeko bazali kolanda biso ba ko comprendre bisika to kokoma. Ndeko nangai osambela na réveil. Oza catholique, protestant, nta armé di sali. Ubanda ko bela nkolo yisu depuis année nini? Ya mundele ba photo na yebo tsana bandako. Et puis c'est bien déjà solution nini? Ce qui va qui mangiste balobi est en colo sur dans camp Nouvelle Jérusalem vous allez condimenter pour na nini bulingi est ba mindele ba ko déclarer que quand le yesu ndé wana papa de lungana tout ce soit temps de comme pas mbaté tole na temps wa bosolo papa na ngai to zongi na biso sur papa de lungana na 2000 ans papa a programmé noëlé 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 mina ngata ke mwana bankoko na sala kaka ba na lispe na komitu na ka pourquoi pendant tout ce temps wana papa dialunga na kianga ni Salomo azalaki na kati ya mokili abandai ko mibomba et puis ayeko dévoiler vraie date na ye kaka na 2000 ans mbuta na ngai antaki yo vandaki na papa tanyo so wana papa mibomba ki pona nini merci papa likamuna nzambe nzambe aza compliqué OK na tango nkolo yezo ayaki mbali liboso na mokili ami bomba kina yepe kaka. OK. Tiki no tangu na ye kokaki nde ayake kosala misala na ye panda 3 ans ya pambo. Papa mfumo mbanza azongi pour la deuxième fois na mokili. Tangu azongi pour la deuxième fois na mokili ezalaki lisusu yete asala. OK. Apesa ki musala na tata na ye. Mais place wana na uta yo répondre ngo mikole uti kuleka eza très compliqué. Voilà. Po batu mingi na yokaki batu ninga kuna na potoke ndenge nini bino bozoloba nkolo yezo papa Simon Kembango nkolo yezo apesa ke musala na tata Simon Kembango après bozoloba ye nkolo yezo tata na ye lisusu tata Simon Kembango omunisi ko complication sik nano ezali très bien na mekaki kotalisa batu nyonso na mokili likambo uta mokili banda na bango batu baye na bible batika la kuloba yango te biso to yake ko découvrir le kambwana na 1989 soki na bosa ni te a 90 et pa ya papa Engo Pembe azalaki représentant na province ya Matadi na tangwana na Bazaire voilà papa Engo Pembe tangwa zu bible atangi esiko balobaka ke ma angelo ayiko yebisa mwasi ya mobali ya Maria nani papa mobali ya Maria Joseph ayiko yepsa Joseph mukumba oyezali na mwasi na yo eza mukumba ya mulimo mosantu yoko nanu sikawana très bien tangu sikoyo nkolo yezo abotami ya lobby ngatata na ngatata nzambe sikoyo papa representa tuni papa kulutu avandi wana papa mfuma longo avandi papa mfuma mbanza avandi mukolo papengo pembe azolobe makamboi na kati ya temple voilà siko ngai bande kuna tuni boye nkolo na nkolo yizo oya lobaki na oya njelo yake kuloba tango nkolo yizo azana no na zemi ya mama Maria siko tata ya Yesu nani alors na bososo linangai tata mulimu musantu yende tata ya nkolo yizo mena tango ateyi asilisi papa asala ki lukula yiku demantir matei wana papa dengenda asiliki na katanda kwanza po nini na se presenter ki bangoke ndenge bavandi wana tata nzambe papa kisolukeli papa mfumo mbanza nkolo yizo
papa Vumandongo, yende tata muli musanto tata na bango ndenge bavandi wana yende pesa kuguli butinde mena dango papa ye asali a démentir makambu wana non et non boko kote ya kabiso ndenge wana te aussi longtemps on ça sur place matei wana boko kote ya kango bongo te papa ngo pembe asile maina makila a décourager totalement nena butu papa ngo pembe ye kuvandi la biso na poste ya ba surveillant pono kuzele papa de ngenda azo mulimu na ye parce que moni sizo ndenge ya kote ile makambu na nda kwa nzambi te okay. Ti verba inner papa mfuma mlongo abimi tangu abimi ah to fukami to pesi sali to telemi to pesi sali papa ngo pemba fukami papa tunie oh yopo komi surveya alala na mabela lobite papa na ye onjo mulimu na ngai na zo mulimu na yopo na kenango papa lobite papa onyo songa na tei nanda kwa nzambi o demantira ngona lingoma mobimba nazali suzu na nguya moko ya kote yete na sonia boye na kusala nini papa lobe papa ngo pembe vanda abina kuvanda te okay obengi nganani nzambe nangai na ibisi ovanda na kuvanda te obengi nganani nzambe nangai soki penzo yibike na nzambe na yo vanda ponga na yo to solo papa ngo pembe avanda biso pete kula to yebaka ba signal yango soki papa bimi ofuka mi akuvandi so yo kaka tango kutya mwa matatu to zalaka kutya ko wana ndeshi ka yibisi le biso ke soki ngana yibisi ofu vanda po yebi ngongo ngana yo to kusilisa masolo te kutangu yo fuka mi soki lokolo lembi tango sali muvuma o memi lisomo tango zo sala muvuma wana tinga na kusilisa masolo na yo epa ya nzambe ozui echec ne yango to zoma yele eza la pamvu ma soko lingo so na ye so vanda po yebi lerbo so na kusilisa masolo te parce que ko bande ko memi no kwa masumu na ba déplacement ya ba bolongo na yo ne ko vanda na kiti boso na ni boye bien ko vanda na se na ti te ne se vandi na yo problème za te voilà c'est un respect très bien soki ba vandi si na kiti vandi me ko za na mo panji na lutu mo na ye okay maintenant à répondre à papa ngopembe lo bi mateye na yo te ya ke za mateye ezaki bongo nzambe na yo nde akota ke kati na yo po lo balika mbwana voilà parce que soki lelo mokili mobimbe yebike ezangai charge mokili mobimba ngana ko ko mema yango te tina wana tata nzambe amikabula na biteni misato alongola nzoto na ye a presenter ka ngo tata nzambe alongoli maina makile na ye yango a presenter ka nkolo yesu ye moko atikala na mulimu na ye donc a komi likule yende leki mais yende mulimu musanto tata ya tata nzambe yende tata ya nkolo yesu ne sik to yake ko comprendre nga bi witu jisema yaona yebisa ke bandeko ba posa ke mba kesho wana ke ndenge nini nkolo yezo aye kutinda tata mulimu musando epurta yende tata na ye yenda botakiye alors yango to lobaki tata asibilisa ka mwana na ye suki tata suki yo mwana yebisi tata ke papa memelenga eloko yo opesi lenga ina songulo mpaka la esiki yo zali kokenda esiki tata ko boye tata jui akokenda ko pesi bongo yo nde respect elongwe pa tata na yo non. Donc tata kutika la tata mwana pa kutika la mwana tango papa mfuma longwa pesa biso detail wana tina lingomba mingi bayibe na bango yango pete pete ya maka pete po bayibi yango pete voilà mais le tous les passés ro bazana na tango wana na biso bato tuzale pembeni to meka ko lobela yango na male mais jusque là bato nano bafongole yango na bandimité po ba comprendre que tata nzambe a se partajaka na trois parties nzoto na ya presenta kango tata nzambe maina makila presenta kango nkolo yezo e molimu na ye yango atikela na yango mena esiko mutuna wano tuni yango wana tango nkolo yezo aye pour la deuxième fois o ayaka aye kukufila biso pona masumu na biso tozo lubiko metango bazongi bango misato ba ye nde musala na ye oya lingaki kosala yango nda pesa ki na mukolo ya musala voilà e pa ya tata na ye zo musala na yo osilisa tata simo kembango azu musala na ye nde nkolo yesu koyo ayebisi ye yo tata simo kembango ayebisi nkolo yezo yo sika wo kozala sinzidi po oyamba ka mabota nyonso ekokota na Yerusalemi na bawei na bakufi netine wana nkolo yezo avanda na ye mwaiba susuliye zate mwaiba loba na ye zate menako yena kuyena kuya tangu na ye kokipo azonga na ye papa Jean Paul II
ake kufungula mukanda oyo bakoma na secret de Fatima na 1980 tangu afunguli mukanda wana tangi po mukanda wana bakoma n'est pas ouvert avant 1960 mena tangu ya yekutala nga lobi oh mais ebele ya ba papa baliki awa 1965 leka me batanga mukanda ote pona nini ndeye mutu atanga mukanda wana wezo bimisa kimpelekesa lelwa tangu atangi mukanda wana talia lobia bakomi bien que Dieu est noir Jésus-Christ est africain il est au nord de l'Angola bon ngana ko lobango brisque boité awe pa na biso ba mindele papa Jean-Paul II voilà na ko lobango brisque ma awe na ba mindele il faut na sala na voyage pastoral nani atana no bishika mitano na yeba eske no kukuvri di Kamboy nde papa salaka aye na bunikini faso akena Côte d'Ivoire Angola Zaire Kenya tango akomi na Angola to yebi ango bien et pepe nini kotineye epumbwaka ekimaka ye na mopepe akomi na mbanza Congo po akende shika baboma mama ke mbavite tango akomi amoni nzete wana ezotangisa mai na makila akomate asale section de Mitour azongi Luanda kuzonga na Luanda directement Kenya ndesika ke kulobileke Dieu est noir Jésus-Christ est africain il est au nord de l'Angola baby ango bien très bien c'est qu'au nord yangola zawa c'est nkamba non voilà allez maintenant tango le kamwani ye Frédéric Sans na 89 na ye ko sala lettre tango sala lettre wana o ila kisaki ke bakotisa doctrine de l'église ki mbangiste na mboka na bango ya Belgique soki to kotisa ngo kaka to tosia ngo kaka oyo ba noir bazo ko négliger nzambe na bango akopambula biso rien que ba mbona biso bakotambula na ba voiture ya Lix Frédéric Sans secrétaire ya pape asala lettre wana mutu ayiba lettre wana ensango oazalaki secrétaire ya musengo yenda ayiba lettre wana ayanango tina papa mfumo mbanza biso tozuila mukanda wana epai wana na ndenge tosala ngo ba photocopie to panza yango voilà mais lukule kokila kipeka katangu te evandaki nango kaka voilà mais ewumilaki nango tangu te po ya lobaka ke dépasser 2000 ans ekozala trop tard etangu tokomika na 2000 ans ale mbale moko radio ya papa mfumo mbanza elobi nkolo yesu c'est déjà retard miso fungwami allez awumila ki pene ye lisu tepe azunzela akena ye omoni ja sala ki biso na ye komila ki sana dernier minute ta ngaka ka belili noele akena ye po deja c'est ye bagi mena mukili babandi kusutuka tango bango bazusu c'est déjà trop tard allez tata na bango aye tata na bango aye po makambo tata na bango tuza kuyoka ngo mingi tango tata kuya oke ne pa fumbanza tata sikiza kikakuiza tata yani uko zifokole salo donc tata tangwa kuya yenda kuye kusilisa musala betuza comprendre de tata simo ke mangwa kuya lisusu akuye kusilisa musala ngo ndenge nini uye na pamvu mwalongo ndenge moko soka zoso lino bambuto kuyoka atanga na kuzala na bino lisusu te me tata ye moko akuya yenda kusilisa musala yenda kuye kusepilisa bino etangu siko bake yito sutuki to zotala na barsive ya maloba na bango c'est papa simo ke mangwa kyanga Se papa Simon Kimbangu kyangani nzambi apungutu lendo yandikaka mbuta na ngai toko site me ngapo se silite mwana mboka ko sile bisongonga toko mina suka me papa na ngai ndeko Jeremy kinito s'il vous plaît pesa ngaka mwa minute mukie papa na ngai ko tala sikona mai maso oyutiko manula linko yise biswete ko leso deja azonga na mbaina mibale azonga mbalane ya mibale azonga pe asali musala na yepe ti nendenge ake kuvanda na yeba mizongi sisiko plus 1 fona lo babien très bien papa mfuma longo dyange na konti mana 1990 ayebisi bambuta na kati ya temple kuna ayebisi bango bino bozana chance lelo bomuni papa nkulute bozo benga ye nzambi bomuni papa mfuma mbanza bozo benga ye nkolo yesu bomoni ngai papa mfuma longo bozo benga nga papa Simon Kimbangu bino bozana chance bozo mona biso misato en personne mena mikolo mizali kuya na liboso biso tokozala lisusu na bino te tata ye moko na bosona ke loko anete okay lelo bona bosona kango te tata ye moko akoya kozala kati na bino ye moko akoya kusilisa maoyo nyonso biso tosali me biso misato tokokota kati na ye biso misato tokokota kati na ye tokotika la kaka muto moko na yibite
Tata Simon Kemba Ngengane. Ezayete point d'interrogation. OK. Papa nangai place wana biso to za na biso na ignorance té hein. To za na biso na ignorance té où ezali on to lobelaka. Est-ce que oyoko te biso na en profondeur ata moi minute mukié tweba lolenge nini nkolo Yesu azungi na mbana ya mibale. Si vraiment réellement que ezali papa ya lunga na kianga ni salomo. Vraiment ata to ken biso musika té. Rien que na banzembo. Très bien. Parce que papa Mfumalonga a dit mingi ke wuta mukile bandi batumi baleka ka bayo ki voix ya Nzambe. OK. Israël na bakimbangisi. Kaka batumi bale oyo bango pe bazui banzembo oyo uta ka likolo. Donc une église kimbangisi soit na mukile. Poto yeba ko ya nkolo yeza mbale mi bale ezana ngo pasité ezana ngo kana banzembo. Parce que banjelo baye balobi nyonso. Je suis un peu plus de temps. Oya yé moko tata nzambe nkolo yé sonza tata moliyo mosantu. Banjelu de lumière oyo bandimaka na likolo ke biso toza contre té toza pour té ba wana bakita na sété batikale pe na likolo té mais bazala kaka na espace bango nde ba pesa ka banzembo pa ina biso na église ke mbangisi. OK. Oyembe ango pe okokanisa ke c'est vrai eza message penze zo wuta na ba papa mais ezo wuta nde pa ina bango yango papa zala ko loba ke tango bozwa ka banzembo. Il faut bo se référer à ka bo yeba ka melu kula mato inanwe fungwa mité po bo séparer banzembo wana yambo yemba kango kaka buta question mo yelinga plus rapidement avant tout le cas ba ange de lumière est-ce que bango na nzambe bazana na communication bango na nzambe communication comme telle que nzambe tinda bango esala makali suzuté. OK. Mais tango nzambe zo sala ba programme na ye bango ba yeba ko bazali banje ba uta ki likolo ba tikala na bango na espace balanda satante selon papa dengende otango nkolo yezo alobike lokula ange gabriel a temeli mulimo musantu finga tata finga mwana me oya temeli mulimo musantu bulimbi si ezalite yo mikael zo ordre to pesio kitisa angelo yo nase ake ndikuvanda kuna awetika la vide dina ndenge babengana ye tango ba fonguli porte ba kitisiye parce que azalaka na komba satan te mukunja banjelo na likolo papa dia ngenda. OK. Kombu ne azalaka ange gabriel yenda azalaka mukunja banjelo waza ko landa ye mikael yenda azalaka landa ye mena tango yake ko chet alulia una mukili ndenga za kutambula kana tata nzambe bishika nyonso tango ba ya waluli mukili amuni ba flere oyo nyonso ba maitu erba zongi ayibisi tata nzambe ke ngana muni otinda ngana ke nakuzala nanga kuna na jardin wano na muni kuna tata nzamba yebisi osata ko muni zaka gabriel gabriel tata nzamba yebisi ye kuna ngana ko pesa yo nzela te mutu akupesa yo nzela ke nde pa mwana siko ya ye baka ke a part nzambe ye nde zala ki ye lakini liso pa mwana abude muni lisumu esike banda lisumu ko lula na ko bude nzambe. OK. Lisumu e banda ke nde pa ina bango kuna se papa de ngende. Siko tango banjelo baye bayibisi yete biso peto yebela kango kaka bongo après tata nzambe za yo mais lukule ye moko ayibisi yo ke kende pa mwana kende anjelo akenda tango akome pa mwana a ngai tata nzambe ayibisi ngana ye pa ina yo pesa nganjela na kitena se ayibisi yete kuna ngai te kende pa mulimo musanto abude lisusu ma pre ku bude na ye na komaki tango akomi mulimo musanto ayibisi ye na kubakisile yo bokonjo ezangi yo ovanda na biso awa enoke okende kuna ndesika bude ke mulimo santo après nzambe asepilagite nkolo yezo asepilagite a partir de lande apesi ordre na mikael babengani ye tango babengani ye bafonguli likoloko kitazo kita premier oye oto lobaka na eglise kimbangisi c'est papa de ngenda oye a vaincre satan banjelo bapopuli maboko satan akidina senandenge pazwa ke kombo ya satan après
tango bango batikel na likolo tata nzambe sikoyo avandise banjelo atuni bango makambo oye lekiao nani aza contre nani aza pour tata nzambe allez banjelo balexi misapi biso toza pour tata nzambe oh. Mais bino balexi misapi te bango le biso toza pour te toza pe contre na yo ya keite ah nanga kasalelanga mfumu zoleko donc muhumbu asalelaka bakonji mibale te lokule bino bolobike boza pour nzambe te boza contre muto ya keite ale bofongola likolo bakita me bakokoma pe kunishika keite nandenge bakita bangonde batambula kana espace bangonde bazaka na nguya pe kopesa biso banzembo meza la kanango banzembo na biso te kaka ye moko papa dengenda muto zala kusala ka ba reference ya banzembo wana c'est pas si mon père s'en embute comme c'est bien non là je comprends t'es tant bon bazo pisa banzembo bangoko na communique bangoko bazana communication na nzambete parce que banzembo bazo pisa na za ka banzembo réel et ça vrai yango na essayer to yemba na lingomba to yango essayer vraiment t'es ah bango nzamba longola bangongo yete ni oya ye na se alongola yengo yete ok alongola bangongo yete parce que papa za ko lobata ngunyo suke nzambe soki apesi apesi yo moko soko bebisi o bebisi nzamba zwa ka lisute soki sa pesi yo ndenge apesi la bango nguye na bango na likolo alongola bango eloko moko te puissance na bango yango wana kaka me banzembo ba pesa kabiso ezaka nango pe propre kitoko me toza ko mona kango soki ba koristi ba ye babani ko yemba papa il faut atali soki okoyoka bo yemba 5e nzembo bo yemba ki tambo bo yemba nzembo wane papa limu libino nzembo wane abiso te mais biso tokoyebi lango ndenge nini koeza na bakombo ba papa na kati eza na makambo kitoko na kati ok soki babandi ebebaka te babandi kaseti mm-hmm. tozalaka pe kuenregistra kango banzembo kitoko mais papa kuseparea ngo wane euti epai na biso te euti na ba ange de lumière tina wana papa azalaka kolobaka ke bomonaka ezala ntango tokenda kosambe na ndako ya nzambe soki bamisisien babandi kobeta lero babakisaka baparticipation na nzembo wana bapartition na bango wana angelo oyo apesaki nzembo na ye azwi nzela ake ye bino mpe bakorisi zango boyembaka soki kaka bobakisi kaka esika oyo apesilaki te angelo wana azwi nzela ake na ye bino bokotikela koyemba na bino nzembo na bino kaka bongobongo kaka papa azalaki kotelemela eloko wana bazalaki kopekisa baoyo bafondaka banzembo na lingomba bofondaka banzembo te mpo biso toza rishe voilà. Na banzembo tofondaka na biso banzembo te me yango tolobelaka o tina moi ya lelo bandeko ti lelo bafondaka na bangoka banzembo tomonaka yango soki ezoyemba ozosentir ke ye kofonde ofonde voilà mbuta na ngai très bien site nana likambo papa dielungana na deuxième veni na ye donc eloko ezali kososwisa biso kiinda azonga ezali na banzembo eza na banzembo mingi presque eza na banzembo donc ezali likambo ya koloba te ke tobikola boye nyonso mpenza nzembo ezolulakisa ke papa mfumu mbanza nkolo yesu très bien papa fuma mbanza nkolo yesu wana ezalaki bongo papa dinguya oyo eza bosolo bandeko balanda afrika mbongo television tozongi mpe tozongi en forme papa na ngai liloba ya suka liloba ya suka na kosenga na yo papa ezali na bato oyo bakobelelaka nkolo nkolo kasi baza na bango ya nzambe te ebele ya bato bakobelela nkolo yesu ntongo midi mpokwa nkolo nkolo moto baza na bangumba oyo bango bazali tokotanga na biso bakombo te papa splendeur okomi kotangatanga bakombo baeglise misusu te mais oyo nyonso bakobelaka nkolonkolonkolonkolo po ya israele mpe ewangani nango nkolo na bango buta na ngai yo koloba nini na bato wana pamba te ntango oyo ezali na ntango bakososola nano tata simoniki mbangu nzambe basosola nkolo yesu wana papa dielungana liloba ya suka na yo na bato ya lolenge ena ezali be boniboni merci beaucoup ezali nango gravité très bien papa denge nazala koyambaka bango mingi très bien nakoki kozwa nano exemple ya monsieur cardinal echu na monsieur cardinal malula bayaka epa papa ndenge enda na mokoto voilà fo ezala entre ba 80 ba 82 boy ntango baye papa ndenge enda ayebisi bango ah bandeko na ngai mpo toteye likambo oyo bamindele baye kobungisa biso na afrika boyebisa bandimi ya katolika ya protestant ya mangomba nyonso tondimela tata simoke mbango mpo abongisa loposo hindu bino botingami kaka na bapaya na banzambe ya bapaya boyebi te ke na mikolo mikuya banzambe nyonso ya bapaya ekotika mokili ya afrika ekozonga na mikili wana na ntango wana bokoloba nini na bandimi reponse bapesaka na papa dengenda
Ah, to yibi na biso, to yibi na biso. To kogi na biso kote ya yango, ezanango facile. Mais, biso kuna to vandika kapona kuanga. Ok. To vandika kuna pona kuanga, yango wana kaka. Mais na mikolo mikuya, ekolo ba manango. Ezi balobe yango, siba keyi. Bangunza nyoso tiba ezako kuyake pa papa dengenda. Papa dengenda zoko yibisa bango, ezala oya njili brasserie, kuna ngunza mwako azala kana njili brasserie kuna. Biso papa tinda biso délégation to kenda penza kuna pona kutalisa ye. Mais bango balobaka nini lokula likamuna no ekokili tango te biso photo diriger nano photo diriger nano poko lia na biso eza passe po soki to lobito ya kuna biso bokonjo to za nango to kozala nango lisusu te muni objectif na ba yebi ke tule mangomba ekokufa nango tule mangomba ekokende nango mais mawa na ba yebazali na mangomba ya bapaya. Okay. O bazana bango kaka ne bangunza na biso au na kati ya Afrika wa wana probleme za nangote. Mais mawa nanu na ba o bazali ko ndimila ba mindele. Po papa denge na lobaki na mukolo wana ba mindele bakowanga na bango. Po lingo lingate okolanda nzambe na yo oyo sambelaka. Metango bakokoma kuna ba mindele bakowanga na bango. Tango bakuzonga na Afrika, c'est déjà trop tard, tata ke mbango pe akowanga na bango. Muni probleme sikezali. C'est papa de Ngenda, ngaite. Ok. C'est papa de Ngenda. Ah. Voilà. Merci beaucoup, papa Dinguya. Merci, Nabande Koubalandi Afrique, mon télévision, pour sa spécialité. Namai ono sur Aouti Koloba. Papa Zaliwana, malgré vos occupations, mais Mikolo Oyo, Tozalina Papa, Togosane Bavolime, Makambo Vama, Eze Ebele, Mingya Lobité. Mingi penza na lobité hein bis to zana pona ko créer to za pona pona ko créer ko ko ta profondeur pa mate awa bubangi za lakati aussi longtemps gank ya munene tata simoni ki mo ki anga ni nzambe azena simona bi so docteur zena ko banga te voilà na ko senga kanga la bino numéro chez elle affiché plus 243 82 85 50 630 ma préoccupation na bino ma question na bino numéro chez elle wana Tobenga, Tosolola, Toba Nini Oyo, Torikoloba, Nini Oyo, Torikosala, mais appel Kaka, Nabaye Banso, Nkamba, Ezela Maboko Erofonga, Mapona Kwemba Moto, Nyonso, Oyo, Andimeli, Papa Simon Kimbangu, Kiangani, Moulu Monsant. Donc, Ozana réveil, Ozana catholique, Tango Oyo, Tango Tosolola, Tata Simon Kimbangu, Kiangani, Nde, Nzambe. Joie émission partagée, commentez, likez et vous allez vraiment malam mingi. Ce qui aussi plaît qu'une émission. Bo zongi sa matondo mingi et pas ya mwana mboka. Jérémy Kinito Oyo Ashunga Kibiso na prise de vie. Aboka ki vraiment. Liso likola liso mwana mbali ou alenda a telema atonda. Et bon on a présentation. Et zala ki wabino votre humble serviteur. Splendeur dialungana. Autrement dit, mwana yaban koko. Tout le monde est là, ceux qui sont ici, voulez un mot Batela ele monayo. Batela koni manayo. Et t'as comme mama. T'as mis tumba. Oui, t'as rami. Okile ningani. Mabota la voya. Ah. Pour nous garder en jambes.